Nzambe, nazomona ata na miso te. Kolakisa bato nyonso bobele Yesu. Ah, Nzambe nanga, sikoyo nga nazomona place bakoma makambo nga nazoluka te, donc seke ezalaka nango na Bible te. Mobali openza seke akosaka nga banda na bande kotanga Bible. Tina obenga yo ozanga na nsima. Bebe, vanda nao na kiti, avanda na pardon. Alali bien te. Bien te poa. Mabe ya makasi. Mabe ya makasi nani? Nzoka nde ne masika te nde papa kufa. Nga nano osala mambo eza très important, ekutanga na otanga Bible. Tuni nga même pas na otanga ni oyesaka mamba ne masika te. Oyebi te kakufa? Ah! Oh. Eboye eleka na information te lomo te gouvernement bombebemba mosala Nzambe bongo. Tapomba tikela mambo wana pardon. Omoni nga nde navandi awa, nabandi otanga Bible banda nalamuka etongo, natangi banda na Psaume ti na Apocalypse, natiki komona place. Apocalypse. Apocalypse oyo ya suka. Boni boye ko, oyo na Bible ezalaka ya suka, verset suka toya awa, oyo ni Apocalypse te. Apocalypse soki na dernière verset, ta dernière verset Apocalypse. Babi. Natangi Bible pomba, natikoli omona place Eve azali kosokolela Adam bilamba te, namoni place azali korepasele te, namoni place azali. Kaka na yo zela, c'est yo aliboma te. Donc Adam bien Eve basukola bilamba, bakotisa yango na Bible. Tu es comment, toi? Yoka ngai, ngai naza yakwa Eve, yo oza Adam. Sikoyo soki Eve azali kolamba fufu te, azali kosukola bilamba te, ngai mpe nakosala yango te? Yo nalobi eske na ta wana bango bando osalela Miss Gel aolamba fufu na problème nini? Na zamba mbeto ezala place nini? Kanga na mbanga nga na oloba. Bon, yebisanga sikoyo, toloba balakisa mpe na Bible ndenge nini Marie azwaki zemi, ndenge nini akushaki na ve na biso Joseph. Ngai nalobi mambo wana te, ngai nalobi mambo ya Adam na Eve na kata. Bon, yebisanga sikoyo, na Bible yango olakisanga place oyo balakisaki nani Adam asombela nani Eva kabelo. Bakomango. Te, mambo wana eza te. Imbécile nyama. Mambo wana eza te. Yango novandi. Oza na droit osombelaka kabelo mpo eza droit na yo. Oza Eve, so ye Adam, ngai naza Eve, nakolambela tata ndenge. Yo. Okubisa maboko ngo nakasi. Oyo mambo ya Ancien Testament memi yango. Ya Bible te. Kamanga na yo nyama. Osimanga na nzoto boye, tosimanga na nzoto boye. Donc yo oluka manke ngo boma libala, okosi na sa Bible yo kinkole. Te, na osala ngo te. Omoninga na olambela osu te te, nayeba maboko lingo olambela yo onini yango. Yo omanke nanga. Obetaka mpo moninga mwana na mwana ote Nzambe asuka. Osimbanga na nzoto, osala to osimbanga na nzoto te. Petit. Apesa Bible na ngai. Yo. Tika Bible na ngai li yango. Ah bon? Ah, Jésus dit une roi. Tala. Oyo ujo tala match. Natali match te. Bongo je mabundi lokola bopoli mpo nani? Bapunda polo azala ndenge wana. Bavrai ngai alali bien te, nasali bainsomnie butu momba. Mponi naomonaka bafemme de nuit baobimela nga, ata ye moko ezala femme de nuit na femme de nuit obikela yo tobimela nani? Lei esodo bafikele Nzambe aoloba yango. Sikoyo nalobi yo, soki ozomona bafemme nuit, mabe eza wapi? Mpona kibomoto boye, nani akolinga? Moto alinganga te pwani na ndeni mbula liboma. Baningani bukolo na bango neti bagi basket, mokonzi ya deux continent. Tala lelo oyo omoni azokende Poto, azozonga, omoni mpe esika atelemi mobali. Yo soki otelemi mpena boye mobali. Yo mpe moninga na bokola na ye baa Etienne Tshisekedi, tala moninga. Bonga tukabwana ekala. Bokabwana. Ava kufa kuna nda olobisa lisusu. Olobisa te. Bo mwana esiko mwana komi président osasi. Noluka nimero ya mwana, oza nango? Nga aza nango te, nga aza na nimero ya mama. So oza nimero ne ya Tigwa mpo na activaka, oza nimero ne ya Tigwa. Naza mayemba ya mama Olive. Papa. Ya mama. Oyebi ke ezalaka te, oyebi ke ezalaka te, mwasi ke komanke ngai. Mwasi mwasi amanke oyo. Telema, telema, telema nanu. Tala obi akanda te. Nani nango mbuna abanga mpe okosaka banga misu na banga misu nao. Yaka. Lweme balie yo te, balie yo. Yo omoi ntango oyelaka nga grimace comme si na kobando likofi na neutralise yo, olakisangani. Mwasi oyo nga nabali na mbongo ake omanke nga. Sikoyo soki amanke yo, ifo yo ogangela nga. Yo moto oponela nga ye. Omelaka diamba so mwasi amanke yo. Pekisa ye, pekisa ye oki. Kikole pomba soki ezwaka ngai. Papa, nga mwasi ake omanke nga. Soki amankele yo. Papa, nga navoye na ndako, nabima boye, aotanga Bible, mbala moko azwi nga o nde eza boye. Kutu place nini balakisa Adam alambela nani Eva biloko? Tomona yango te. Adam, Adam. Wana na Bible. Na Bible, lakisanga place oyo Adam asokolelaka Eva bilamba. Adam, Adam te. Mais kasi aza na raison. Eva na Adam azalaka mitakala. Sikoyo loba basukola nzoto ke bilamba. Nga nayebisi ye alakisanga place oyo Eva asombelaka Adam soki nini, soki kabelo. Oyebi ke mwasi apafuki, papa. Yo olobi alakisa esika Adam asumbelaka Eva kabelo. Mais wana mpe yo mpo okozala na raison, po moto ya liboso amemela Eva eloko eza nyoka. Nyoka te, gorille. Nyoka moto ayelaka ye mbuma mabe na malamu, ezalaka mpe mbuma te. So papa, nani champagne ke omanke nga? So amanke oyo alobi nini? Champagne aofinga nga, alobi nga na eloko te, il faut bima na ndako na ngai. Yo je eloko te. Papa, nga na yo kozwa yo ha. Aloyoka nanu, alobi yo je eloko te. Champagne amanke ngai. Azokamwa, azoganga lokola ngam ne manke ye. Sikoyo alobi yo je eloko te. Nga na eloko te, nasalelaki ya malonga te. Champagne aloba na nga osalelaka nini? Eloko te. Osalelaki ya malonga te. Yo mpe bamama bokoko bazolekaleka nzela. Ah, mpo na bongo te. Bongo te, bongo nini? Papa, mwana na ngai totanga Bible, ye batanga Bible. Mwana ayebi Bible koleka nga. Ngai natanga Bible, ye batanga Bible. Yo ngumba pli, obeya ngumba pli. Basero Jésus opanza biloko na Petelo, mwana na résista place wana. Na wenza Petelo. Na tempelo. Petelo aza motu, tempelo église. Ya binyango eza tempe. Ya pete. Papa, nga faut tozwa solution, oyoki? Nini basala nini? Famille babengana mwana bato. Problème te, yo ke tika kolia monoko. Pasolo mutu, oyoki? Opasolo mutu, oza na mbongo. La police ezali. Champagne to manke nga, champagne amanke nga na nini? Na nini? Na nini? Nao nalie te, nao nalie te. Ndenge ozoningisaka makasi, oyebi mopepo eza na nzoto te, ezoluka nzela ebima. Oyoka pui pui. Maviokele. Caprice Milambo Tisa, le grand écrivain na kati ya Londres, apesi nga conseil. Alobi nini? Alobi: Pomba, mwasi oyo papa bino abalisaki yo wana, il faut ozala sage. Japonais Okito Wabelo, papa linge na Lyon, alobi na nga: Pomba, bakobala lelo mwasi jamais. Alors je comprends. Sikoyo nalobi yaka, sikoyo papa linge asali mabe, po linge basi motu basalelaka yango. Sikoyo ye azolinga mwasi no te kwa. Keba, yo oyebi nga bien te, oki? Osomba ye te. Yo osomba ye te, obala ye. Yo nani? Naza yaya na ye, responsable na ye. Ya bon, yaya na ye. N'importe qui. Yaya na ye, yaya na ye. Yo oyebi nga. Pomba. Yo oyebi nga. Omela bino makasi. Zwa eke ebota na ye. Nazwa ye ndenge nini? Aza mwasi, omosomba ye te. Yo bamokozwa ye na palo ya shengo ye mambosala yo. Mais yo oza beau-frère na nga, ata na ye siko esali. Pomba. Pomba, eza respect te, olakisa vraiment ya na biso mosala. Oui, faut respecter. Mama mbongo ba mwasi boza ba eloko te nde boza wana. Mama. Koloba na mwasi babali aza eloko te. Mama. Ya omoni nyonso oyo eza kaka yo. Tina koma na niveau oyo moto obondela ngai ntango papa Mavikra azoya koluka ngai na libala, obondela ngai. Ifalo boya. Nazala mobali na ngai, nabala ngai. Ebongo asepelaka na yo, yo tiko bana asepelaka na yo. Oswana te, aza mwasi na yo, osepelaka na ye po kotela ndako na yo. Lokola olingi nga te, problème eza te. Mobali oyo alinga abala nga, mobali ya bien, ya pembe, ya mbinga, Claude Lubata na Londres. Yo lelo yo olingo olakisa nga ke de quoi tu es capable. Soki oboyi nga na okepa. Na yo. Soki ofai bala ndeko na oyo. Ngai te. Biso bamaître nde bango oyo. Yo yo ozwa kila. Yango ekoki kokata makambo bato bazali kokoka kokata te. Mobikisa ye mobikisi. Kopesanga mbote te, solo ekomama. Mwasi okoki kogangela mobali na yo soki moke te. Nini komesana? Otungisaki nga na tata topesa yo libala. Na libala yango okomi lisusu koswanisa mobali na yo. Yo mpe mobali. Solo ekomama okonyokola mwasi na yo te. Yo mpe mobali, mwasi aza bilanga na yo te. Kitisaka mpe monoko soki bazoloba na okitisa monoko. Yoka ngai, yo mpe mobali, mwasi azali eloko na yo te ya liseki. Keba. Kitisaka mpe monoko yango soki bazoloba na Bana diable. Eh. Soki tata asalaki mwasi te, nde bomoi na yo nyonso elingaki ezala bunia na bunia. Bunia mboka bitumba. Nani akosi yo? Oui, kuna bitumba ezali. JB Mpiana moto pamba alobaki boye. Diamant na wolo ebimaka kuna na Bunia. Seke bilenge ezali na Bunia. Ya solo. Chele mwasi pa na diamant. Bolobi yango. Oyo akotia tembe akofingisa mabota ya tata pe ya mama na ye. Seke biso tozwi diamant na biso tozonga na ndako. Eh, bomeka. Bomeka. Te, bomeka. Bozongisa ye ndako te, bobonzela ye ngai. Ah! Nakopesa ye bilenge ya ngelingeli. Ah! Oyo azangi kozwa epai ya mobali na ye. Mobali nyonso akoneglige mwasi na ye, ayeba ngai nazali na bilenge ya ngelingeli ya kopesa. Eske oyebi ke ngelingeli wana soki mwinda ebeti yango eswisaka miso? Te, ngelingeli oyo nazali kolobela ezali ya dikidiki ya koleka. Nabia, yo keba. Yo mpe keba, oyo ezali mwana ya tata. Yo mwasi oyo loboke na ye mwasi na nga. Onéglige ye, yango nga nabotoli yo ye. Sikoyo biso toza banani? Bino soki bozalaki nsima na ye te, nde bolingaki mpe bozala bana ya tata. Ebongo biso mpe? Bino bozali bana ya tata mpo bozali basemeki na ngai. Keba. So tembe toke bagare na ngumba. Okomeka mokonzi Nzambe wa yo soki moke te. Ekomama, moto akobunda kaka na ngomba te, ata na ekole bakangeli bino porte. Moteyi oyebi wana oyo esopi yo. Boso ekole yango basumbela sumbela bompakula nie. Soki basumbela ezali na desavantage ya moto oyo bazali kobeta. Bakopote yango nini? Nayebi oye popesa solution. Mais oui. Hein? Tokende na ba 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 ba. Na mwasi na mobali nani akoki kosalela moninga? Oui. Natikaki kiti ya tata, nayokaki discussion na bino. Bomitungisama mingi te. Voilà, pesa biso solution. Mwasi azali eloko oyo esengeli na yo kobatela. Vraiment. Pesa ye valeur. Oui. Akomema zemi 9 mois oyo yo okosala ata mokolo moko te. Voilà. Yo mpe napesi yo motu makasi te. Motei, kozala mwasi elingi kolakisa te obanga mobali na yo te. Motei, nayebisaki mwana oyo eh, soki olingi oyeba valeur ya mwasi 4 na liboso 4 5 heures omeli bimelamela sikoyo ozotelengana. Zela, zela, conseil oyo, conseil oyo ye akoki kopesa na mwasi na ye te. Mwasi yaka napesa yo conseil epai ya tata. Napesa ye conseil epai ya tata. Yo, wana olingi osala nini? Keba. Mobikisi, yo moko loba so babeti na loboko ya mwasi, babeta mpe koto ya mobali. Yango oyo rapele nga maloba na ngai tika ekokisama ndenge elobama. Lâchez les mosusu. Mobikisi kolela te, pardon. Mobikisi kolela te. Mobikisi kolela te. Naza na kari. Ah, oza na kari. Solo ekomama mpe elobama boye, soki babeti yo na litama ya droite, esengeli na opesa na litama ya gauche. Soki babeti na litama ya gauche, esengeli na opesa mpe litama ya droite. Kasi oyo abeti yo lokola mbanda na esibisa makofi mpe boye. Mboni hakuna bitumba. Ya wani ezalaki elengi papa. Ozali mokolo soso. Oyoka na jipemba. Bilenge ebandaka na oyoka. Efo alongisa mwasi. Mpo nalongisa mwasi. Alongisa mwasi ya poto forme. Alongisa mwasi ya baloko ya raison. Alongisa nde mwasi. Donc bango discussion na bango ezalaki nani akosalela moninga. Alongisa mwasi. Okolonga. Na bakalkile ya bato. Napesa ye conseil. Yo, yoka kombo papa linge linge. Bon, olingi bitumba. Aya kasi oyo abeti yo lokola mbanda na esibisa baprofite. Atala badefo na ngai te, berere na ngai te, osingatinga na miso ya bato bisika lokotaki ngai na nayebaki ngai o azwi ngai, asukoli ngai o akipe agt, atomboli ngai o moto apamba lelo akomi important, moto akobwakisa lelo nakomi mokonzi.